Bonjour, bonjour. C'est la deuxième partie à témoignage ou bien à partage. La deuxième partie, na préféré na bandana kotanga liloba na nzambe ndenge Seigneur apesa ngai na Isaïe na partager kati na bana na nzambe. Na Isaïe chapitre 55 verset 6 à 12 et le Bible. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est près. Que les méchants abandonnent sa voie et les hommes d'iniquité ses pensées. Qu'ils retournent à l'Éternel qui aura pitié de lui, à notre Dieu qui ne se laisse pas de pardonner. Car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix. Et mes pensées au-dessus de vos pensées. Comme la pluie et la neige descendent du ciel et ne retournent pas sans avoir arrosé, fréquenter la terre et faire gémir les plantes. Sans avoir donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange. Ainsi est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne pas à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Oui, vous sortirez avec joie et vous serez conduits en paix. Les montagnes et les collines éclateront dans les glaces devant vous, et toutes les arbres de la campagne battront des mains. Au lieu des pignes s'élèvera des cipres, au lieu des rosées croîtra les myriades. Il cessera pour l'Éternel une gloire, un moment à perpétuer, un monument à perpétuer impérissable. Nasuki na wana bona okota na chapitre koya. Awa Seigneur soki aza ko avertir libota na nzambe bien l'église ya nzambe pona to préparer na élévation. Liloba na nzambe tauti kotanga. Seigneur alingi biso bato ya mabe. Ndenge bato wa juger, c'est pas possible au rater enlèvement 3 fois. Seigneur alobi na lobeli kaka yote na lobeli chrétien. L'autre fois na premier enlèvement Seigneur alobaki église mon côté ezaki enlevé. Na deuxième Seigneur alakisanga liboko na ya grâce. Na troisième Seigneur azolakisanga ke chrétien ba chrétien totikali, ba chrétien ba pasteur ba prophète ba évangéliste banso totikali. Donc naikoloba na mosali na Nzambe. Naikoloba na au chante de l'Éternel. Prépare-toi à la rencontre de Jésus. Ce qui osa kokende na monde ya YouTube kotseba musique. Salango pour la gloire de Dieu. Na bisi bio na lèvement wana. Tozanga ki molimo langa na zo tambola na tozana eloko te. Donc nyoso o tozoluka mbongo bilamba nyoso ekotikala. Ekotikala succès oyo tozokoluka na YouTube ekotikala bambongo oyo tozoluka baview bato batala biso mingi ekotikala tokokende na yango te ekosomba biso bokonzi na lola te yango Seigneur azokoloba na biso toluka ye biso bato ya masumu neti nga zero totika masumu totika mabe tosalela ye de toute sincérité ozosala clip na yo ozoluka ndenge ozakosala na ye naloba na bato nga na tangi bato nyonso Seigneur amondi nsinga clip ya Mike Kalambai, clip ya Lombongo, clip ya nani memo ya Reti tala badansi bazali kobina ezali pona nini na point de localisation mutu na mutu a posé question na ye poko juger bango te nazali nani pona juger nazali mosumuki naza zéro na mipesa kombo zéro parce que na loba nzambe ngai na société naza na tina te comment Seigneur okoka komonisa nga makambo oyo ezali obele grâce na nzambe ezali obele grâce na nzambe naza komela mai muke pardon parce que nazali faible. Ezali obele grâce na nzambe grâce wana Seigneur na butu ya lelo binaloba na saisir grâce wana mama papa zwa tango ya kotanga Bible na famille mama papa former église de maison
naza ba video mingi nasala na chaîne na ngai soko abonné kuna komona naza kolobela toujours naza na posa ya bato batalanga mingi te ntango seigneur atindi ngai na monde ya YouTube abaki na ngai soki bato mibale batali yo bakonverti bandimi liloba wana oganye bango deja epai na ngai oganye bango donc naza te mpona ganye mokili mobima naza te mpona ganye bavie ebele eloko elekelaki ngai nalandi papa talingano nakota séminaire na ye na 2001 na patin na église ya paster Flori papa talingano azolobaki ngai naza koteya naza na posa me mutu moko soki ayoki malobo nazoteya esauve ye naza nakozala konta na les mêmes paroles Seigneur alobelaki ngai donc nalobi naza kosala video te mpona sala bese ya bato bayembaka nazosala video te mpona juge baparster nazosala video te mpona minimiser foi patisi mais nazosala video parce que Seigneur alobi nakache te naloba na eloko na ye naloba bavideo ya baserviteur ya monde ya prince internet bazosala bavideo mpona paster Maselo soit déjà paster Maselo oyo deuxième fois bien troisième fois Seigneur azo confirmer ngai la première fois Seigneur a confirmé Maselo c'est mon serviteur Maselo ayebi ngai te Maselo ayebi ngai te so bolakisi nga ser oyo akoba nayebi te nakomela ye même na email ya dire surprise information Maselo arépondanga te tosenga même compte na ibani ya poto virer badon atindela biso te ayebi ngai te naza kokotela eloko moko te ndenge yo oza kopartage liloba na nzambe mpo te bato bazala sauve prince ya monde oyo mpe atie bato na ye mpona kosali bana na nzambe ngai na ye te mpo nasali nkombo ya mwana moko parceke ngai na yo tozobunda tokota bokonzi ya lelo soki ovandi naza koyemba toujours nzembo afe pato soki nzembo afe pato liboso nazali koyemba yango eloko na ngai naloba bato balobi ke toi faut rater enlèvement peut-être ya quelque chose dans ta vie deux fois Seigneur amonisa ngai enlèvement na 2013 nazalaki na portable te naza kolinga kosomba portable te nazali kokota média te nayebi si yo banda 99 tokanga tele totalaka tele te Seigneur alakisa biso enlèvement ndako mobima tozalaki enlevé Seigneur azolakisa biso botala ndako na bino botala ndenge bato bazokota bazosakade première fois Seigneur alakisa nga na enlèvement ya 2013 tozalaki enlevé na 2020 kaka oyo avant fin Seigneur alakisaki nga nake na église na biso bato balobi na nga tolingi yo te parce que naza koteya na église na biso tosambela ya bamindele baya kopekisa nga na ti osambela parce que babi makambo ozosambela biso bamindele tokosepte yango te makambo ozokoteya biso yango il faut arrêter natika wana na ntoto nake na église bazokominimize nga balingi kutu te navanda meme na ban na mbala moko na bandi koyemba nzembe j'irai vers le ciel vers le Seigneur je dirai un grand merci na bandi kobuta na bandi kokende naza kokende na lola bonde nazoyemba nzembo wana mpona komona ke Seigneur alobi ke bavision oyo azolakisa si enlèvement ezali na moto bato balobi na ngai ke na vision oyo loti Seigneur alakisi yo makambo ya bilamba te alakisi yo makambo ya suki te nayi koloba na bato wana Seigneur aza kolobela moto na moto faiblesse na ye place azali afin ke asurmonte nzambe alingi motu na motu akota na perfection nalobaki video oyo naloba na nanga balobi ke mama c'est vrai mwana ngai moko alobi mama c'est vrai soki na trembi portable natalaka na pokwa combien de heures na passé na monde ya YouTube okomona 17 heures du temps na 17 heures du temps wana nasali ata 1 heure du temps te na makombo na nzambe mpo mona ke tozali monde ya presse ya mokilo asa simba motu na biso botola naza mwana ngai ya 15 ans soki azosala soki nalobi na ye na botoli portable tapage ya bando osala okokoka te ntango mosusu tozwi temps ya méditation pour 3 temps ya prière tosalaka yango souvent tosilisi tant tozosilisa kaka amen bana nde bawelelaka na baparent na bango soki nakosi mama parent lobaki ser oza lokuta komela ngai na kondima yango donc Seigneur aza koréveiller biso chrétien tangu mingi nde na ute koloba na lobaki ngai moko mais koya Jésus ya enlèvement Seigneur Jésus alobi ni ye moko ayebi te ni baange bayebi te ka le Père Seigneur alobi c'est vrai mais nazo kolinga peuple nanga réveiller parce que bozali distrait soki na ye lelo nazomona te oyo chrétien bazali poti po bakende lola bazali te
ezali pasi mpe mawa deja balevement seigneur alakisa ngai liboko na ye ndenge tobokaki liboko ezokoya monene azoba grâce oyo ngai nasali kino lelo mokili ezokomprendre yango te lelo toza koloba balobi vaccin naye kolobela vaccin te nakolobela yango mpe parce que seigneur m'a parlé aussi mpe toza kobanga information boye balobi boye aza puissant bazobake aza puissant tobosani notre Dieu est le tout puissant nyonso biso tozovivre eza na parole de Dieu nzambe aza koasire biso kati na liloba na nzambe me nzambe alingi tozala ndenge makomi na ye ezali seigneur apesi ngai banda na kotimba oyo naza kozwa kaka ezali banda 52 tina se nazotanga ono tina suka tina 66 soki obandi otanga ezali 50 okomona grâce na nzambe okomona makambo nyonso to ozomona bassurance nzambe azopesa biso mais toza na bassurance wana te seigneur alobi même tocraindre même pas basigne ya mokili oyo mais toza kocraindre yango où est la puissance de notre Dieu na kocontinue na kotanga na Esaïe wana 56 nde nalobaki na 56 na chapitre 56, verset 1 à 5, et le Bible. Ainsi parle l'Éternel. Observez ce qui est droit et pratiquez ce qui est juste, car mon salut ne tarde pas à venir. Tant Seigneur azoba mon salut ne tarde pas à venir. Donc, ezokolobela biso koyana yeso ezali prête. Et le Bible, il magicise à se manifester. Nayebi français bien te nayekoli français na bible natangi na portugais navandi na mboka allemagne et l'homme qui fait cela est le fils de l'homme qui demeure ferme gardant les sabbats pour garder la sabbat pour ne point les profaner na terminal wana garder les sabbats pour ne les profaner ngai oyo nazoba na biso banda bakanga église na kenda église banda les 10 dimanche il a le 6 septembre tant on a kenda église tilelo église ezaka susu te soki nazo persévérer na ndako te nakozala wapi bible elobi ke na Matthieu na venir à Jésus-Christ bo prier eza etombe jour na sabat te soki etombe jour na sabat yo kende dimanche te église ekozala yo déjà jugement na telami ya Seigneur alobi ke to garder les sabbats pour ne pas les profaner to observer jour na ye tozosalela yango non bible elobi et veillez si sa main pour ne commettre aucun mal que l'étranger qui s'attache à l'Éternel ne dise pas l'Éternel m'a séparé de son peuple et que les eunuques ne disent pas voici je suis un arbre sec. Car ainsi parle l'Éternel aux eunuques qui gardent mes sabbats, qui choisira ce qui m'est agréable et qui persévérera dans mon alliance. Je les donnerai dans ma maison et dans mes murs une place et un nom préféré à des fils et à des filles. liloba na nzambe elobi na biso pardon na nyonso nga nazokosala na biloko ezoderange biso oyo eza kopesa ata litomba epai na nzambe te donc seigneur aza kolobela biso kati na makomi na ye bato batoninga nzambe alobeli nga mpona suki te nzambe alobeli nga mpona suki te ngai moko nazotilize yango nasombaka yango te natilizaka yango mpo bana balobi okokoke na mondi wana te na ndenge kaka ozali yango nazokotilize yango soki nzambe alobi nanga mpe lelo natika yango nakotika yango eza na biloko mingi seigneur akonvaincanga na kotikala yango kaka na ngai moko donc mutu na mutu seigneur alingi ayeba eplace nini eza faiblesse na ye alase eplace nini ezali obstacle ekoki kosala ye akende lola te atika afin ke azala sauvé toforme ndako na libondeli toforme bana na mabondeli tosala tu nzambe alobi te ke totika monde oyo ya portable beni mais seigneur alobi ke tozwa temps vraiment ya na liloba na ye seigneur alobi na ngai na 2 heures du temps oyo ozwaki de 20h à 22h soki omeditaki même 1 heure du temps otalaki biloko wana
nayebi te onga kozala febi te ntango nalamusako na 1 heure wana me lokola nasalaki oyo egrefe ya nzambe te seigneur amonisa nga natikali na levema donc seigneur alingi tozwa temps mingi na ye nsima tozwi temps ya biso nde tolobaka todefulo bien langi valisi toye kotala baoyo ezokosekisa biso baoyo eza litomba te kutu na ngai moko nalobaki ke bana babona na babiloko mingi tokozwa décision tobome biloko tofase baboni bato nyonso bato oyo totalaka ezokopesa litomba te tofase ndambo na décembre bana balobi na nga mama toza toujours isolé naza na posa osombela biso bamonopoli banini bakarte tobetaka na bina osomba te mpo bozotalaka yango te boza toujours na baportable babondeli nga na sombi bana na sombaki batalaki na décembre babetaki yango na décembre kino lelo eza wana bazobeta sute nazotuna bioka eloko bosombisi nga ya cher bozobeta yango te mpo na nini oh ezali langue evahisi biso na lima babengako langue evahisi baza na temps vraiment ya okipe yango te mpo na nini mpo boyebake toza captivité satan azokoconduire biso azokomanigase biso eloko nini nakoloba aza kodirige biso à travers biloko oyo biso tosimi na maboko oyo tobengi portable oyo tobengi tablette oyo tobongi na monde ya média Seigneur azwa captivité na biso ovandika er moko obike même soki na bimi jeune na tangi bible na prier na lie na tangi bible na ozongaka na landa na yoka na ba information ba nyusu batinde ngana ta ba pe manke o ezangi na kendaka so na bina kuna kendaka kuna te na kosi nazali mo santo teneti Jésus Christ yango nazoba kaka ndenge ye moko alobaki ke soki jour wana abrevaki yango te mpona beli na ye moto moko takokota lola donc butu moyo tozokolela Seigneur sala biso grâce nazala na nombre oyo olobaki bakozala leve nazala na ngai moko nga zero nakokota lola te ndenge bato bolobi vraiment c'est vrai nakokota te naza capable te naza makasi te naza faible naza makasi te mayele singa banda jeudi ya zero wana kino lelo nazomikoka te gloire à Dieu naloba na chef na nga nasalaka sosa médite nakata meme bajour oyo ya kosala na ba heure supplémentaire nazokosala salaire na ngai edimina meme ya 300 euros mpo te napesa temps ya nzambe mais seigneur azomonisanga kaka ke naza incapable nazala enlevé naza kosala force na ngai ya bozoto na koluka ye na komedite na ndenge nyonso to me Seigneur azomonisanga ke naza incapable donc naza koya kolobela libota na nzambe na ye kolobela basali na nzambe Seigneur alobi tozosinquiete oyo nyonso tozoyoka toza nango 666 toza nango numéro wana kati na biso na ba identité na biso ezali na ba nyonso ba façon nyonso na ba numero na biso ya telefone okomona numero mosusu batie 6 na suka nango na Alexis numero mosusu 99 et pas mosusu batie 9 na suka batie 6 et pas mosusu batie numéro na biso ya telefone esika na 66 eza pe na 6 de bandele eza 06 esuka na 66 donc naza na kati nango soko landi même en Afrique toza na yango bato nyonso tozotilize portable bato nyonso tozotilize numéro tozotilize mamero yango moni ntango bandu baportable bandaki ezalaki avant zwa yango il faut pesa carte ya identité ezali connecté na karte ya bote toza kotambola tozali manigasi tozali diriger ou bien tozali contrôler na prince ya monde oyo yango na ina ba même na bato bazosala prière en ligne tosalaka prière en ligne par téléphone par ba média prince ya monde oyo biloko nyonso ya média tozotilize ezali na espace prince ya monde oyo avandi na espace donc tozali conduire ou bien tozali kotambusama bato eloko eza kotambusa biso prince ya monde aza kotambusa biso mais Seigneur alobiki eza na temps oyo te oyo kozalaki esuki ke obligé alobi na ngai mpona bavaccin pour naissance tozoloba ezali obligé te vaccin ezali obligé amemi nga na vision tribulation lelo na butu ya lelo après koprie na ngai ya ine ya quelque toza kokima la tribulation nakomi na place moko mwana moko aza kolanda ngai alobi na ngai tokende nzela oyo na nzela oyo ezali na de nzela moko ya bakamion nzela moko ya bato makolo
ezali na péage na liboso alobi na nga soki tokei na nzela ya péage bazosenga monta mingi po te oleka po te eza pa ya péage obie ofuta na carte bancaire naza mpe na carte bancaire te naza na bamona abi omoni moni oza nango eza moke ekoka biso na yo tokende na nzela oyo ya makolo tokofuta mbongo wana toleka ntango tokomi na eplace wana ya péage namoni mundele na mutu moko ya mwindu onga nayebi alobi tolobi ke tozofuta mbongo mpo toleka eplace yango neti péage batie mire naloba ya beto te me neti ya mabende alobi ke avant boleka basimbi papier na papier wana batie seringue na kwa ya ciseau na ciseau na papier wana alakisi biso boye alobi avant boleka na péage na nzela oyo toza na posa ya mbongo na bino te mais toza na posa bozwa vaccin nabi tozwa vaccin abi boza na posa ya mbongo te mais toza na posa bozwa vaccin na mbala moko azalaki na bavalisete wana nayebi bato basala médecine ou bien soki omema eloko ya frais gracie ya te ma eloko ya frais ezala valisete moko ya métal azofongola po te azwa tonga ya vaccin abando tia biso na mbala moko nalobi na mona tosaute nalobi ke si l'esprit parce que c'est pas la chair na mbala moko tosutuki tosaute tokomi na ngambo wana totali ye ntango abimi na seringue abaluki natali biso amoni biso lisusu te nakokende wana seigneur aye komonisa nga bato bayaki nsima na nga batelami wana membre na biso moko mpe ya famille namonaki wana atelami balobi bino nyonso bozozwa vaccin donc nalobi te vaccin wana ezali 666 ou bien ezali mabe seigneur arévele nga pour les vaccins bongo donc pour l'instant bazoloba eza obligé te mais vaccin ezali obligé suite nango seigneur apesi nga te nazali koréveille bana na nzambe nazali koréveille bakristo oyo tozoteya na monde ya youtube tanto ke esomba bandako tosomba bamapango parce ke awa ezokoma mpasi tokende préparer avenir na afrique nayebi te ndenge seigneur azokoloba ndenge seigneur azokoprépare soki ekosimba ndenge tozosinquiete inquiétude na biso seigneur alingi tozala na yango tozala inquiétude ya enlèvement tozala enlevé pardon nazala souffre telema tozala enlevé souci na biso souci oyo ya koganye mbongo na youtube souci oyo ya kokesomba tozala na place ya afrique soki awa ebebi tokende kosale na afrique seigneur alobi même na afrique vaccin kozala obligé nyonso ekozala obligé eloko ekosala bato bazala épargne oyo balingi bamonde média te bamama oyo bato oyo bakozala na posa ya baportable te na posa ya connexion te na posa ya contact te sans eloko oyo sans numéro oyo obwaki bien numéro oyo sans nini eplace wana peut-être kozala échappé seigneur abi na tribulation oyo ezokoya so après enlèvement tokozala échappé ke ondima baboma yo ke oboya yango soki oboyi te okondima ozwa yango soki ozwi yango alobi azali faux maître okanisa te okozala sauve bien okozala na nini soki okozala na kimia ekozala kimia te aza moto oyo apesaka kimia te parce que toza na seul prince de la paix qui est Jésus Christ kaka ye soki olingi kimia kaka ye soki olingi ozala échappé kaka na Yesu Christ donc tribulation ezali toza kovivre la tribulation mais grâce ezali toujours grâce Jésus Christ naza na matre ya moko naza kopréparer mpona lancer elasamaki na te seigneur amemi nga na niveau oyo ayi koloba seigneur alobi na biso topréparer koya na mwana moto nateyaki si le pardon seigneur aye komonisa ngai ke corps de Christ ezali unité corps de Christ ezali divisé amour ezali te kati na corps de Christ pardon ezali te nasalaki video moko lifale nakotisa déjà na YouTube mpo na sur le pardon napesaki témoignage ya couple na biso lokola producteur na ngai aza yokaki témoignage wana ya faye na biso alobi mama nga na kotia yango te sali mpasi me nayebisi témoignage wana sur pardon napesi témoignage ya faye na biso nayebisi ye mama soki na topardonaki te mbele yo ozali te
ngozala divorce na ndako oyo soki tolimbisamaki te na témoignage wana donc nakobondela ye atia yango mpo bato bayamba naza na livre ya enfer seigneur azokomonisa bato alobela ser wana makambo ebele eloko nalingi koloba nazongeli seigneur azokomonisa corps de christ toza na bolingo te corps de christ toza na amour te toza na pardon te toza na compassion te toza na miséricorde te nzoka biloko wana yango seigneur alingi tozala na yango yango nde elongisa biso yango nde ekosala elongisa biso toza na ntango oyo ya kobatisu bandako te toza na ntango oyo ya kocherche biloko ya mokili oyo te mais bible elobi cherchez-vous le royaume d'ici toza na ntango oyo toluka bokonzi na lola nzambe alingi tozala eni tomoni ndenge nini na baprince ya monde oyo azali unifie banda bakangisa communauté européen ndenge nini bazotravaille mpo tokóma kino lelo mais corps de christ tozali eni te meme unameke kobenga ser moko asalaka média soi-disant ser nasala na ye life na makambo oyo arépondre ngai te parce que akanisi nalingi koya koluka succès na chaîne na ye obie nalingi koluka besi moko mais ngai naza koloba soki nzambe abengaki ngai na ministère oyo te nasalaka banda na ya na mboka oyo naza na 29 ans na mboka oyo nasalaka naza na 25 ans nabetaka kayo eza te pour mookeye me nakokaka bavie ya nini te donc napréféraka nakoka bavie ya sociale te ndenge nakoloba napréféraka banda nakota na mboka oyo nasalaka bato bayebi nga bayebi nasalaka soki naya na youtube mpo na koganye mbongo nakopréféré nasala nakokóma meme mpe na ba 2000 nafutaka ndako te nakovivre mpe na économise ntango ezalaki bacamion nazalaki kotinda na nde ta mosusu 3 camion mpo naza kosala ta mosusu 2-3 kayo mais seigneur abengi nga natiki nyonso naza na kayu pembeni na nga 5 minutes 2 fois par jour nakoganye 500 euros vasi na nga apesi nga nalobiki nakoka kosala yango te nazobondela fille na nga mpe esala yango mposi nalingi kosesantifie epai na nzambe mais nzambe azomonisanga kaka natikali naza capable te donc naye korevele oyo nyonso tu tobanga yango te nous avons le tout puissant tobanga nde koratelola tobanga koratelola seigneur alobi naloba na libota na nzambe tosala enini te tosangana tobondela tosangana toluka nzambe avant nakota mabondeli oyo ya ba 18 heures nazokoloba na camarade na nga nazosanti ke naza febi naza na posa motu moko aza na priere makasi tokota ne priere afin ke afortifie nga amotive nga lisusu mais nani na 2020 ntango na mars makambo ya corona yaki makasi nalansaki appel na whatsapp na nga nakomela bato bami na nga nyonso tu naza na posa tosala priere ya ligne nazwaka motu moko moto azokoloba na ngai ke tosala me motu wana mpe tosala na ye te bato nyonso baza na posa ya unité te bato nyonso corps de christ toza na posa to unie te tosala nzoka bible elobi si mon peuple humilié invoque mon nom je l'ai exaucé toza kosinquiété oyo nyonso balwa baprogramme nyonso bainformation nyonso bazopesa biso mais tozo s'inquiéter te que tozo yebaka te biso toza na tout puissant il est capable ya koconfondre nyonso tout oyo akonfondaki pharaon oyo akonfondaki roi ya Syrie ayaki mpo adétruire Israël ayaki Josaphat ou bien roi Ézéchiel alelaki atournaki regard epai na nzambe nzambe adétruisaki armée nyonso ya roi ya Syrie peuple de Dieu tozobosana nguya ya nzambe tozobosana ke oyo biso tondimela Jésus Christ aniata ye na se makolo la biso na ye apesa biso pouvoir ya koniata na ye tozobanga yango te mais tozobanga ba information oh Macron alobi boy oh nani alobi boy qui est cet Macron qui est cet homme qui eni tozowela obele ba view na YouTube tozowela obele ba distraction tozowela obele ba nini tozowela obele bainformation kosala bavideo mpo te tozala bavie awa eyaki makambo ya loseka
tokoti balife tolandi tozokontinue tozosala bana na nga kutu na suka babi mama oyo ekomi sikoyo série eza lisusu te nini mpo escandale ekende na niveau boye ezokende bamoi ebele boye ekomi sikoyo donc telenovela eza lisusu vérité te na baoyo nyonso babe na bazokobima bazobimisa biloko wana personnellement ngai moko so bote na chaîne nanga nasalaki Seigneur m'a parlé Seigneur m'a parlé de quelque chose on a salé à vidéo na benga même maman international to sala na vidéo mais tango papa Alain a passaki na mission voilà na misa ile vidéo na lancé na YouTube tango passaki na mission amikizisa ki asengaki pardon na lobaki na kosa su live na maman international te na benga ki maman international soki bo benge bo biki c'est zéro moka bana na na benga ki so live na andimaki abina nga ponisa na za vraiment chargé na zo sala déménagement soki na sisi na rappeler tout ça la vidéo wana après yango na sala te tango na mona papa ale asala asenga pardon na boya kusala yango mais na tala bang peuple congolais bato basali pardon maman international asali mission alobi tokoki kolembisa ete qui est-il pardonner la vidéo na sali Seigneur alobi pardonnez-nous comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous offensent. Dernier mot ya Jésus-Christ c'est la quoi aloba qui Père pardonne-les et le goni Jésus ça qui na mokili Jésus nyoka makaya ki kosopa makila ndima ki liwane plus pona nga muto masumu pona yo mais yo oboyi kolimbisa maman international aboyi kolimbisa Kessia aleki na mission asengi pardon peuple de Dieu, peuple congolais, aboyi kolimbisa. Yo, okos. Soki yeso ayelelo, okokende. Seigneur alobina lobano, to banga te ba information no soto zoka. To banga nde to raté lola. To banga nde to raté lola. Na komi koshite na suka na deuxième vision. Bato nyoso ba jijinga, na kitikenga, na ndima. Na kokite kokende lola. Soki nzambe abreve jour te pona ngai mais yo tala bomoi na yo pasteur évangéliste apôtre prophétesse chante de l'éternel tala lola ba chante oyo nga na cité bakombo na ye pona sala besité frère Matut peut-être tradition zwaki ya ba Nigeria Seigneur asepe na ngote na ye ko réveiller kaka oluka lisusu elongi na nzambe otuna toza na basede na yo banda ya liboso oyo osala oza ko badolar ezokokita ngai otuna baka frère na ngai aprofetize mpona ye moko tomoni mpe compris obina kozela moto aprofetize mpona ngai te ngai mona compris namona vraiment ndenge ozobwaka ozonyatela badolar namona vraiment nalobake non oza vrai prophète mopa na ngai na ndako chaque dimanche akimaka biso meme na sala alobi nakefanda na constate na musique mibale ya Mike Flo na frère Matuta tolingi yo mingi frère Patrice tolingi yo mingi nakoluka meme nakomela yo soki na Facebook soki wapi pasi nyonso nakoluka nasenga bolimbisi soki na touché motema no soki na blessé yo mais peut-être Seigneur alingi areve yo mpona nini Seigneur alobi na nga nalinga nzembo wana mingi ya frère Patrice mais dernière fois oyo boye bana bazoya kolakisa ngai video ya su oyo frère Patrice asali ya miziki ezobeta besima na besima bato bazokobina na bato baye na kwa na babible natalaki yango première fois nakanisi frère Patrice azoyemba te deuxième fois naye kotala bana bayenga bina koyeba ngo te namoni eloko natala eza kuna te nazomona kaka ngwasuma o frère Patrice aza kobude yango frère Patrice aza kosala lisusu peut-être na yango Seigneur alingi aramene kozonga lisusu na nzela nzembo oyo nalelaka kaka toujours na suka Seigneur talanga ta na livre ya suka na papier ya suka kombo na ngai afin que natelengana te nzembo yo yeba ezali ya spre soki toratelola tokotelangana na mokili oyo satan ndenge akotraite biso satan ndenge akotraite bana na biso nalobi ke nalingaka mwana ngai nyokwama te na levement nazalaki meme na inquiétude ya bana na ngai te nazalaki meme na susi ya mobali na ngai te nazalaki kolela mpo na ngai moko ndenge nini natikali mama papa tala bomoi na yo tala libuta na yo luka eloko oyo oyo ezotambusa biso oyo ekaptivite biso ekaptivite bomoi na biso
odimine yango nzambe alobi tokokotika yango te na ntango kaka toza na chair oyo eza faible tokoka te me nzambe alobi toluka ye nano toluka ye nano nazalaki koluka ye toluka ye nano nazalaki koluka ye me natikali nazalaki koluka nzambe natikali bongo yo ozokolia ozokomela ozosala nyonso koya na yesu kristo ozali prete makomi na nzambe elobeli biso seigneur alobi liloba na ye ezali lokola neige ekoki kokita te sa accompli ndenge alobaki akoya baoyo azokoreveye eza mpe en 20 te azokosala yango mpo te areveye biso bakretien toza koadormi toza koveye neti histoire ya 10 vierge nali kozonga eloko oyo tolobaka toujours na bible tozomona histoire ya 10 vierge ezalaki na butu na 3 enlèvement seigneur alakisi nga ezalaki butu te en plein de jour yango nazoba meme na bana soki nalali tolali obuti na mbeto obuti banda susu koloba seigneur merci mpo totie nga na buta na mbeto soki nakolamuka te sala nga grâce nakende soki olamuki seigneur merci omonisi nga ntongo na lelo nazokobima na oke na mosala soki nakozonga komiyela te sala nga grâce parce que tomikoki te tala ngai nakomi koyengayenga libanda na nalobaka na nzambe na mokili oyo nazwi joie ya kovivre te narate nyonso ya mokili narate lola te mais distraction ekoki koratisa biso lola distraction ekoki kotikisa biso libala ekoki koratisa biso lola mingi a cause ya libala batika lola mingi a cause ya likambo batika nzambe soki aye lelo okokende mingi tokoti na YouTube mpona koteya tozoteya la votre parole oyo nzambe alingi mingi tokoti na mbonde ya koyemba tozoyemba vraiment pote na gloire ya Jésus tozobina mpo na gloire ya Jésus Seigneur alobi nanga ntango roi David azokobina Mike mwana Saul asekaki alobi ta roi de roi ndenge azokoniminize est-ce azokobina na lokete alataki costume na lokete po abina nayebi te donc nakomi na suka nasengi vraiment pardon na banso oyo nga na presse oyo ngai na chuki na bakombo nyonso oyo nga na lobi nasengi pardon nzambe alimbisa ngai nzambe alimbisa ngai naza moto na masumu naye kominimize yo te naye kofinga yo te naye kokitisa yo te naye kolobela yo na part ya Seigneur peut-être otala faiblesse peut-être otala nalobi te ke ozokosalela satan peut-être otala eloko moko ekangi yo ndenge ekangi nga ndenge ekatisa nga lola pour la troisième fois nzambe ya lola apambola bino nalobaka ngai nazali sero zero napusani pembeni ya Jésus numéro 1 afin que toforme numéro 10 yo oyo mimoni oza zero pe neti ngai soko opusani pembeni na ngai tokokoma 100 mosusu soki apusani tokoma 1000 tokoma nini tokoma kaka basali ya nzambe nzambe alingi tozala basali na ye topanza liloba na ye na ntango ya suka tosauve meme un âme tosauve meme mobali na yo na conduite no na caractère no na comportement na mobali no ayebelaki yo boye te mais na kolanda témoignage oyo échanger yo mobali no alobi non mwasi na nga moni te lioko mosusu tika mpe nga mpe nalanda ye osauve bana na yo abi non mama azalaka boye te abetaka biso afingaka biso asalaka boye mais achange mpona nini tolanda suite ya oyo mama asali esala mama boye zwa video oyo partage yango na moto oyo olingaka mingi afin que esauve ye nakoluka bambo bato nga nayebi soki bakolinga bakotisa yango na chaîne na bango mpo te liloba oyo surtout ekota na communauté congolais mboka oyo nzambe apesi bapromesi mboka oyo nzambe alingi ekoma la deuxième Jérusalem Seigneur azomonisa ngai oyo babutaki na levi maboye mboka oyo esali évangile epanzana na Afrique mobimba Seigneur azomonisa ngai mboka oyo ebimisi basali na nzambe ya nguya Seigneur azomonisa ngai ke obabuti lola bazali ezali pasi nzambe ya lola
soki obone na chaîne oyo ekozala bien bavideo mosusu na kosala ekozwa yango na facilité ke oluka moto apartage yango atindela yo peut-être temps ekozala te peut-être soki na blesse ye mpe akolinga kopartage video te parce que nalobi likambo esali epasi me na ye mpona blesse moto te na ye mpona sunga moto moko oyo azali kosommeil oyo azali neti il y a 5 vierge oyo bazalaki fole alamuka akoma sage lisusu okoma femme sage nzambe afuta bino nzambe apambola bino na kombo na yesu kristo tomonani na prochaine video soki seigneur areveli ngai nakoya liso soki te tokosala kaka moto mosusu mpona kombo na yesu kristo.